mpe masanzo ezonga na Nkolo mpo na ntango oyo na ngolu apesi biso na ntina ete tozala na esika oyo mpo na konetola ye mpe kozongisela ye lokumu mpe masanzoli. Liboso ya kobondela, nalingi kotanga likomi moko. Ntango mosusu moto akoki komona ete ekoki kozala eloko moko ya kokamwa. Nalingi natanga na mokanda ya Matai 2, Matthieu chapitre 2, kowuta na verset 13. Nsima ya bokei na bango, mwanji moko na Nkolo abimi na ndoto na, na Joseph mpe ayebisi ye, Telema, kamata mwana mpe mama na ye, bokima kuna na mboka na Egypte mpe bokende bovanda wana ti ntango ngai nakosolola na bino, mpo nete Herode azali na mposa mabe ya koluka mwana mpo na koboma ye. Na verset 14, Joseph atelemaki, azwi na butu butu mwana mpe mama na ye, mpe bango bakendaki na mboka na Egypte. Bango bavandaki kuna ti na kufa na Herode. Na lolenge wana ebongaki ete ekokisama liloba oyo Nkolo alobaki na nzela ya mosakoli Osée 11 na verset 15, ngai nabengi mwana na ngai libanda na Ejipito. Ntango mosusu tii na esika wana. Ntango mosusu moto akoloba ete lelo biso toza na, na, na fete ya Noel te. Te, eza ndenge wana te. Biso mikolo nyonso tozalaka na fete ya, ya Noel. Tolingi komipesa na Nzambe. Noel elakisi ete biso tolingi komitika na ye. Yango nde elakisi na Allemagne. Oyo eza ya motuya ezali ete Nzambe asololi na mosali na ye. Mpe ngai nakamwaki mingi na lolenge ke ye ezongaki nsima te. Soki okoki kotala ete mwange moko na nzela na ndoto alobelaki ye wana, Joseph ayebaki ete mwange Nzambe asololaka mpe na nzela ya bandoto, mpona ekomama ndenge wana uta na boyokani na kala. Ye azalaki moto azalaki kobanga Nzambe. Je ne sais pas si un jour, si un tel appel nous était un jour Nayebi adressé, te wana ye atelemaki na butu, nayebi te ke soki mokolo mosusu kobiangama ya boso epesameli biso, eske tokozala bato bazali deja prêt mpona bakoka kosala yango. Toyebi ete kobiangama wana ezalaki biso, mpe toyebi ete kobiangama ekozangama, ekobiangama ekozala mokolo mosusu lokola Joseph. Mpe kuna elobelaki na ntina na ye ete ntina ya kobanga ezali te, ebongi na yo kotosa mpe kokende. Wana ngai natondamaki na makanisi oyo, nayebi te Nzambe akoki kowangana liloba na ye te mpe bilakano oyo apesi biso. Me ye azali kokokisa yango na nzela ya bato oyo bazali bango mei batondi na botosi liloba na ye mpe baza pembeni mpo na kosala mosala na ye. Awa totali ete Yozefe alingaki kokende, mpe yango ebongaki ekomama mokolo moko, mpo nete yango ekomamaki uta kala. Elaka epesamelaki deja, mpe ebongaki ete nyonso ekoka kokokisama. Mpe ngai nakobi koteya lisusu mwa liboso kuna na verset 16 wana ete ye amonaki ete bakosaki ye na bato oyo ya mayele. Ye akomaki na kanda makasi mpe atindaki baboma bana nyonso bazali na mbula ya mibale mpe na se, oyo bango nyonso bazalaki na Bethel mpe na mboka mobimba. Mpe na ntango oyo kokokanaka na oyo bato mayele bayebisaki ye. Na ntango wana yango ekokisamaki oyo mosakoli Jeremie alobaki, Jeremie 31 na verset 15 na verset 18, babi ete bokoyoka boleli kuna na Rama. Jasel azali kolela bana na ye mpe azali kolinga bakoka kokonsole ye te mpo na bazali lisusu te. Biso tokoki koloba ete mpo ntina nini likambo ezalaki vraiment na motuya mpo na yango ebongaki ekoma, me yango ebongaki ekoma mpo na ete yango elobamaki deja, ekomamaki ete yango ekokoma lolenge wana. Mpe biso tokoki koloba ete oyo moto ya mabe oyo ya motema ekenze Herode asalaki nini? Kasi su nyonso ebongi ekokisama lolenge mwango na Nzambe yango epesamelaki. Oyo Nzambe alobi na monoko na ye, yango ebongi ete ezala esika wana na ntango na yango. Mpe tomoni ete na kobotosi oyo nyonso tu ekokisamaki. Mpe masakoli nyonso oyo basakoli balobaki, yango oyo ebongaki ekokisama. Ndenge mosusu ya kosala ezali te. Mpe soki tokobi kotanga lisusu na verset 19, nsima na kufa na Herode, mwanji moko na Nkolo abimaki na ndoto na Joseph kuna na Egypte, mpe apesaki ye mobeko, alobi ete, Telema, zwa mwana mpe mama na ye, mpe bino bokende na mboka oyo, bokende bozonga na mboka na Israele, mpo neti oyo azalaki koluka koboma mwana ye asi akufi. Tokokaki komituna mpo na nini bango bakufaki liboso te. Eske ezali na ntina baboma bato ebele nyonso oyo na bana ebele ebele oyo? Kasi boyebi ete nyonso tu oyo Nzambe alakaki ilifo ekokisama ndenge wana. Verset 21, Joseph azwaki mwana mpe mama na ye mpe bazongaki na mboka na Israël. Me ntango ye ayokaki ete Lois akomaki mokonzi kolandana na tata na ye, ye abangaki kokende kuna, me ye ake na mboka oyo na Galilei, na verset 23, mpe na mboka moko babengi Nazareth. Wana likomi ekokisami liloba oyo ya mosakoli oyo elobi ete ebongi ete babengana babenga ye ye azali moto na Nazairien oyo ezali na motuya makasi. Makambo oyo ekomi na motuya mpo na ngai, mpe nandimi ete ezali mpe lolenge moko mpo na bino. Mpe biso nyonso tozali komona ete Nzambe azali kokokisa mokano ne na seo na nzela ya botosi. Awa alingi kolobela biso nini awa? Ndimi ete awa ezali kolakisa biso ete bongi tokoka kowumela katikati na kondima mpe tozala na botosi na liloba na Nzambe, mpo na ete biso toyebi ete liloba na Nzambe ezali eloko moko ya pamba te, kasi yango ezali oyo ezali solo solo. Mpe biso tomoni makambo misato oyo nyonso etatolamaki na liboso mpe nyonso ekokisamaki na ntango wana, mpo ete monoko na Nzambe nde elobaki yango. Bandeko na ngai, ata ezali ntango boni yango ezwaki, nyonso ekokokisama na ntango na yango. Mpe biso tozali kondima na motema na biso mobimba oyo nyonso elobamaki mpe etatolamaki na ntango na biso, yango mpe ekokokisama ya solo. Mpe baoyo batelemi na oyo na likambo wana mpe bazali na elikya, bawumeli na elikya na elaka wana, bango bamonaki likambo wana kokokisama. Biso mpe lisusu bibongi na biso toleka na kondima mpe tokoma na komona. Nzambe apesa biso mpe makasi na ntina ete tokoka koyamba liloba na ye mpe tozongisela ye matondi, mpo tozali kobika na ntango moko oyo ekeke moko mabe lokola na ntango ya ntango na mokolo ya Joseph. Tala ete kokoka koboma bana nyonso likolo ya moto mwana moko, me yango ebongaki ekoma. Tika ete Nzambe apesa biso ngolu na ye mpe tokoka na ntango nyonso biso tokoka kopesa liloba na ye lokumu, tozongiselaki matondi mpe tonetola nkombo na ye. Totelema mpo tobondela nzela nyonso, biso nyonso. Nzambe Nkolo, kouta na motema na biso mobimba, tozongisi matondi na lolenge oyo tosali biso ngolu tozala na esika oyo mpo na konetola nkombo na yo mpe kopesa yango lokumu. Nkombo ezali likolo na bankombo nyonso, yo ozali likolo na nyonso. Nkolo, biso ozongisi biso no matondi komona liloba na yo ete ezali liloba ya pamba te, yo otatoli ete yo olobi wuta batango na ntango na kala, yo okokisaki maloba na yo, mpe olobi mpe na ntango na biso, mpe tondimi ete yo mpe okokokisa yango na ntango na yo. Tozongiseli yo, tonetoli yo Nkolo, mpe tokumisi nkombo na monene. Mimonisa na nguya no nyonso na mitema na biso. Tika ete oyo nyonso bazali kolinga yo mpe oyo bazali kotia elikya na bango kati na yo mpe bazali kolanda liloba no katikati na solo bakoka kozala baoyo batelemi bamibongisi mpo na boyei na yo. Tosengi yo Nkolo opambola mapamboli ezala na biso na ntango na nkombo na Yesu, amen. Ebongi na biso tofanda. Lokumu mpe masanzoli ezonga na Nkolo na biso. Biso tokonetola ye nkombo na ye na ntina na yango nde biso toye awa. Ntango biso ozali koyoka maloba na Nzambe, wana mposa moko monene ezali kobotama kati na biso, mpe tozali koloba ete Nkolo, tatola lisusu, tatola lisusu bomo na ntango oyo lokola oyo azali na bomoi, mpe sala katikati na biso. Ntango tozali komona oyo nyonso Nzambe asali, mposa na biso ezali ete ye akoka kosala yango lisusu. Ezali kaka te oyo Nkolo asali na bato mosusu, kasi asala yango na biso mpona ete yango epesa biso liso makasi mpe ezali kolakisa biso oyo te Nzambe aza na makoki yango ya kosala lisusu, mpe biso tokobika likambo moko wana lisusu lolenge moko. Biso tozali awa mpona konetola nkombo na ye mpe kosenga Nkolo akoka kosunga biso. Kala mingi te ngai nalobaki na mongongo makasi ete oyo etali biso elakisi ezali nini. Botuna ndeko Rusi, boyebi ete ntango Nkolo azali kopesa mitindo na ye, ngai nalobaka toujours iyo, mpe nazali kosala kaka oyo Nkolo alobi. Yango ezali pete te, yango ezali pete te. Mpe ntango mosusu ozali komona lokola ete yo okokisi oyo nyonso tu oyo ye asengaki yo te lokola ye alingaki, mpe yo moko okobanda komisambisa katikati na yo, kokanisaka likambo moko likolo na mosusu. Kasi biso tokoki koyeba eloko moko ete Nzambe azali na likolo na makambo nyonso, mpe na suka nyonso ekokokisama kaka mpo na lokumu ya nkombo na ye. Ngai namekaki kotanga na mokanda ya Exode chapitre 4, wana kuna ndimbola ya liloba oyo mwana yango ekoma epesamelaki, wana ezali kotalela Israel. Kotalelaka Exode 4 na verset 22, tokoki kotanga yango. Exode 4 22, oyebisa Faraon ete yango nde elobi Nkolo, Israele azali mwana na ngai oyo ya liboso. Na ntina na yango nazali kopesa mobeko, tika mwana na ngai abima akende, mpo na te akende kosalela ngai. Kasi soki yo oboyi kotika ye akende, wana ngai nakoboma bana na yo nyonso to oyo ya liboso. Awa lokola nalobi yawe, tozali komona mpo na mbala ya liboso oyo ndimbolo ezali kosolola na biso lokola mwana, mwana mobali, oyo ezali kolakisa libota oyo Nzambe aponi mpo na bakoka kosalela ye. Bandima ye mpe balanda ye. Ondimola oyo elobamaki ya mbala liboso na Abraham na Isaac. Wana ntango Isaac alingaki kozala bapesa lokola mbeka, nyonso mibale ndimbolo oyo elobaki wana mbala liboso nkombo na tata elobamaki na Isaac mpe Abraham alobaki mwana. Soki totangi na mokanda ya Genèse 22, Genèse 22, totalelaka verset 7. Genèse 22 na verset 7. Wana Isaac alobi na Abraham tata na ye, na Abraham tata na ye, Tata na ngai. Wana ezali na mbala liboso ndimbola wana elobama na lolenge wana, Tata na ngai. Abraham ayanoli ete, Yo olingi nini, mwana na ngai? Awa tomoni deja komonisama ete eloko nini yango elingaki koleka. Lokola ngai nakomaki yango ete Nzambe alingaki kozala na boyokani moko entre tata na mwana. Awa ezalaki na ntina kopesa mbeka, mpe wana place ya kotya mbeka mpe ezalaki pembeni, ebongaki ete eloko oyo bakoboma mpe ezala wana. Wana mwana azalaki oyo efali apesama lokola mbeka. Wana Isaac alobi na tata na ye Abraham, tata na ngai. Soki biso tozali kotala boyokani nini wana ezali oyo na liloba na elaka, aloba ete ngai nakozala mpo na ye tata, ye akozala mpo na ngai mwana. Wana ezalaki lolenge oyo ya lisakoli ezalaki kolakisa biso ndenge nini tokobika oyo ya solo katikati na Kristo awa na se. Verset 7, Tata na ngai. Abraham alobi ete yo mwana na yango olingi nini? Ye alobi ete toza na moto, toza na banzete, kasi wapi oyo mpate oyo biso tokopesa mbeka? Kasi Abraham azongisi ete Nzambe ye moko akobongisa makambo nyonso mpo na mpate wana, mwana na ngai. Mpe bango bakobaki nzela na bango bango mibale. Mpe tomoni lokola biso totangi yango ete ndenge nini Israele ye abengamaki. Ezalaki libota moko, kasi na miso na Nzambe ezalaki na boyokani moko yango epesamelaki mpe ekomami awa te. Exode 4 verset 22, yo koyebisa Farao ete, Exode 4 verset 22, wana Nkolo nde alobi, Israele azali mwana na ngai ya liboso ya mobali. Wana Oze na Luc chapitre 2, yango nde ezali na kolandana, yango ezali na kokokana. Yo koyebisa na Israele ete mwana na ngai ya liboso ya mobali, yango koyebisa na ntina na Israele ete azali mwana na ngai mobali ya liboso. Mpe na ntina na yango nazali kosenga yo, tika mwana na ngai akoka kobima mpe akende kosalela ngai. Kasi soki wana Pharaon abosana, aboyaki au moins neuf fois, mpe wana kolakelama mabe ya Nkolo ekweyaki likolo na ye mpe bana na ye nyonso tu ya mibali ya liboso, kobanda na oyo ya mosali na ye ntina oyo ya ye moko, bango bakufaki. Kasi bana oyo ya liboso ya Israele, bango bazabikaki mpo na ete oyo ezali ete oyo meme oyo epesamelaki mpo na Paska, yango epesamaki lokola mbeka mpe makila etiamaki. Wana Moize alobaki ete, Tika libota na ngai ekende. Kasi libota oyo bazalaki na boyokani moko ya tata na mwana. Abete, tika Israel mwana na ngai akende kosalela ngai. Israel azali mwana na ngai ya liboso. Exode 4, 22. Biso tozali bana mibali mpe bana basi na Nzambe. Mpe nsima na liloba litatoli oyo, nsima eye ete oyo ete mwasi na ngai ya makila. Na verset 24 elobi ete kati na nzela kuna na epai nini na mwa zambo bango bapesaki balalaki wana nkolo alingaki koboma moize kasi mwasi na ye akataki ngenge ya mwana na ye mpe abwakaki yango na se alobi ete yo ozali mobali na ngai ya makila mpe nkolo alongolaki kanda na bango likolo na ye bango na ntango wana ezalaki koloba ete oyo mwasi ya libala kotalelaka na oyo kokatama ngenga nyonso to ezali na kokangama kosangisama kobima na Egypte kokatama ngenge mpe kokelami boyokani moko e komona ete Nzambe na biso mpe biso tozali komona ete Moize ye abimaki kasi ye akataki bango ngenga te. Lelo ngai natangi na makomi na oyo etali lipamboli ya mwana ya liboso. Yango ezali na bozwi monene mpe ezali na motuya mpo na soki tomoni na ntina oyo mwana ya liboso mpe alobi ete Israele ali mwana na ngai ya liboso. Yango Nzambe alobaki ete bana nyonso tu oyo ya liboso bango bapambolami kokokisama na lolenge na ye moko ya kobika. Soki totali na oyo etali Ezau mpe Yakob, Jacob ye azwaki oyo lipamboli ya mwana liboso, kasi ntango ye azwaki yango, azwi yango nyonso esukaki. Mpe Ezau ayaki atunaki, ozali na lipamboli mosusu tu? Abi ezali lisusu te. Genèse 27 38. Nzambe azali kaka na lipamboli moko oyo ya bana liboso. Yango ezali wapi? Tokoki kotanga yango lelo mpe natangiaki yango, kasi ngai makanisi na ngai ekomi kolemba. Ye ayebaki oyo makambo oyo nyonso. Na Genèse, kotalelaka Genèse 25 na verset 31, tekela ngai oyo bokonzi na yo ya mwana liboso. Na verset 32, mpe Ezaya azongisaki yambo alobi ete ngai naza na botuti senga na ntina na yango te mpo nete ngai mpe nakokufa. Wana kotalelaka bokonzi ya mwana liboso wana kufa deja yango mpe etatolamaki. Yango ezalaki kokufa na nzoto mpe na molimo. Na verset 21 alobi ete tekela ngai nanu bokonzi na yo ya mwana liboso. Ezaya alobi ete ngai nakokufa na ngai, bongo yango ezali na ntina nini? Mpe Yakobo alobi ete yo laka ngai, kata ndai. Mpe na nzela na yango Ezawu ye apesaki bokonzi ya mwana na ye ya liboso na Yakobo. Mpe Jakobo apesaki na Ezayi wana vino mpe bilei, mpe nsima na ye kolia mpe komela, akei na ye. Na ndenge wana te Ezai ye abwakisaki oyo ezalaki bokonzi na ye ya mwana liboso, oyo ezalaki mpo na motuya te mpo na mosusu, me yango ezalaki na motuya mpo na mosusu. Biso nyonso totangi ndenge nini ye na nzela ya mama na ye mpo neti mama na ye azalaki esika wana mpo na kopesa ye batoli mpe kosalisa ye akoka kosala oyo ebongaki ye asala. Tokoki kotala yango na chapitre 25 ya Genèse, ekomami ete Genèse 27 na verset 5, yango ndenge nini makambo elekaki. Kasi na suka makambo ezalaki malamu mpo na Jacob. Wana ezali solo. Mpo nete Nzambe azalaki na eloko moko ya malamu abombelaki ye. Tomoni ete mpo nete etali kopambolaka wana Isaka azali kotuna, eske yo ozali mwana ngai ya Ezau? Ye alobi siyo. Ezika. Ezako asi akomaki mpaka, alobi ete, Nakoyoka mongongo ya Jacob. Nayoki mongongo na Yakob. Me yango ebongaki ezala kaka ndenge wana, pona ete yango ezalaki mwango na Nzambe. Yango ezali komona biso na mbala moko oyo ezali motuya nini ezali ekangami na oyo na bokonzi na mwana na Nzambe, mpe yango mpe ezali ndolenge moko ndenge wana. Kristo oyo azali mwana ya liboso kati na bakufi, mpe baoyo nyonso baoyo bazali na molimo oyo ya liboso, mbuma oyo ya liboso ya molimo, bazali baoyo bana ya liboso. Romain 8 29. Yango mpe ngai nazali kokanisa lelo oyo, nani yango wana vraiment lelo ya botami kowuta na Nzambe? Nani yango ya solo azali na bokonzi ya mwana liboso, kotalelaka wana kobotama? Awa nazosolola te na mbotama ya sika. Ndeko Branham alobi na biso ete ata yo ozali na epakolami euti na Molimo Santu mpe ozali kosala makambo ya ndenge na ndenge, kasi soki obotami sika te. Bino botangaki yango nyonso oyo na mateya na ye. Soki obotami sika te, yango etindiki biso nyonso tu na mwa coin moko boye mpe tokoka kokitisa bagenu na biso mpe tobondela. Soki tomoni Israele alaki mwana ya liboso, abete: "Tika mwana na ngai akende kosalela ngai, tika mwana na ngai liboso akende kosalela ngai." Biso tomoni awa te e, motuya nini ya lipamboli ya mwana ya liboso ezali lipamboli monene. Yango ezali kokita na oyo ezali na motuya, mpe biso oyo tokomi bandimi, ebengi yongi na biso tokomituna epai wana, epai nini lipamboli wana ya mwana liboso ezali. Soki tozwi na lolenge lingomba ebandaki, tomonaki ndenge nini Nzambe azalaki kosala kati na bango, ndenge nini azalaki kokokisa liloba na ye, mpe manso ezalaki komonisama, ezalaki kosalama kaka na makabo te, kasi yaki na mbuma na molimo. Mpe Paul alobi ete oyo azali na mbuma oyo ya molimo te, ye azali komona te to amonaka malamu te. Yango nde ekomami na 2 Pierre 1:9 to na Galate 5. Tokoki kotanga yango. Nga mpe nalingi nazala na kata mingi vraiment na motema ete oyo tozotanga ezali yango. Yango ekomami mwa esika moko, ntango mosusu ezali na esika mosusu, ntango mosusu na Jacques. Yango ezali na oyo etali bambuma. Soki totangi yango na Jacques chapitre 3 na nandimi ete bino nyonso bomemaki babiblia na bino. Nayebi te soki bino nyonso bozali na babible na bino. Yango ebongi ezala ndenge wana. Na Jacques 3 verset 17, oyo mayele ezali kowuta na likolo, yango ezali peto, yango ezali kokitisa, etondi na mawa mpe na mbuma na malamu. Yango elongwi na oyo ya mabe ya bilongi mibale, ezali mosika na yango, etondi na mawa, mpe yango elongwi mosika na yango na oyo ya bilongi mibale oyo ezali yango te. Nayebi te soki kati na bino moto ayebi likomi oyo ngai nazali koloba. Totala nano na Galate 5 na verset 22. Totanga ntango mosusu wana tokozwa oyo ezali likomi ya bo ya solo. Totanga nano na verset 19 wana nde, Galate 5 22: misala ya nzoto ezali ete kinduma mabe, kindoki, basorcellerie, kobukabwana, koswana wana, bajalousie, koswana, kokabola, kokabwana, baposa, kolangwa, oyo ezali kindumba na makambo mosusu ya ndenge wana. Nazali koyebisa bino mpe nayebisa bino déjà. Mpe nazali kozongisela yango lisusu, baoyo bazali kosala makambo ya lolengo oyo, bango bakozwa bokonzi na Nzambe te. Na verse 20, kasi mbuma na Molimo ezali yango bolingo, kimia, motema molai, bolamu, boyengebeni, oyo ezali bosembo, kozala moto na kimia. Liloba elobi ete Nkolo azali na makambo, atelemi makambo oyo te. Mobeko ekoki kotelemela yango te. Kasi baoyo bazali na Christ, na Yesu Kristo, bango babomi, bakufi na makambo oyo nyonso na baposa na yango. Oyo ezali kaka likomi oyo ngai nazali koluka te. Oyo azali na makambo oyo te, ye azangi, azali komona malamu te to azali moto akufa miso. Nabanzi likomi nazoluka ezali na 2 Pierre chapitre 1 na verset 9. 2 Pierre chapitre 1 na verset 9. Oui, c'est le verset que je cherche. Yango nde ezali likomo ngai nazalaki koluka. Tokoka kotanga awa na verset 5 mpona ezali awa na biloko ebongi na biso tokoka kozala na yango na lolenge na bonzambe. Na ntina na yango 2 Pierre 1:5 na ntina na yango ebongi na biso bokoka kozala na bolandani oyo etali bonzambe na nzela ya kondima, nguya, boyebi, kozala na komikitisa, bonzambe na bonzambe, bolingo na baninga mpe bolingo mpo na bato nyonso. Na verset 8, mpo na ete soki makambo oyo ezali katikati na bino mpe yango ezali ebele, yango ekotika bino te ke bokoka kozanga boyebi na Nkolo na biso. Kasi oyo kati na ye makambo ezali te, ye azali komona te na mosika. Oyo ezali liloba moko ya motuya mpe ebongi na biso tokoka komitala katikati na biso. Nandimi ete lokola ekomami na 2 Corinthiens 11 28, moko na moko akomitala ye moko. Yango ezali kosala mabe te mpo na ete moto na moto akoka komitala ndenge nini azali kobika. Lokola bana na Nzambe, ebongi na biso tozala baoyo bawuti na bokonzi na Nzambe, tobotama bato na nsima, tozwa bomoi moko ya sika na ya bonzambe, to mpe tokoka komema mbuma na molimo, mpe tokoka komonisa oyo ezali ndenge ya kobika na Yesu Kristo. Oyo ezali kaka maloba pamba te, me ezali eloko na solo. Yango ebongo ete ezala oyo ya solo, ezala lolenge wana. mpe yango ekola katikati na biso. Mpe soki otali makambo oyo nyonso ekomami, ekobi ete oyo azali na bobiki oyo te, ye azali na moto azali komona te to amonaka malamu te. Ebongi na biso ete tomituna mpo na biso moko. Mpe tomituna na kati na biso, nini yango Nkolo alingaki ya solo akoka kokokisa? Eloko nini? Eloko nini? Eloko nini ekomi oyo ezali kobika ya bonzambe katikati na biso? Nga naza moto te nandimaka kaka mpo na kondima, kasi nga mpe nalingi te nazala na moto oyo oyo bazali komivimba mpe bazali kolala na ndenge bango bazali kokanisa. Bango bazali na makanisi oyo yango ekokisama te. Bango bazali komona bandoto te lokola ya Joseph, yango nde ezali kokokisama. Mpo na ete ye azalaki moto alaki kobika na Biblia, mpe ye amonaki yango ezalaki na oyo oyo ekomamaki. Soki otali ete na Ancien Testament ebongaki ete d'abord prophète moko akoka koya akoka kolakisa yo bandoto, kasi na ntango ya biso oyo ezali na nzela ya bandoto, Nzambe azalaki kopesa deja makambo na ye na pole nyonso. Mpe yango emonisamaki mbala liboso mpe mbala ya mibale. Wana kotalelaka ndenge na ndenge bapesaki ndimbola ya Biblia na kotalelaka Joel 2:28 ete bamonisi emoniseli ya ndenge ndenge akopesa biso na nzela ya ndoto abete okoki komona okoki kolota ndoto kasi emoniseli ezali te kasi ebongi na biso tokoka okoki kozwa meme vision me oza na emoniseli te ezali na bokeseni mingi na makambo wana kasi ebongi tokoka kozwa oyo kotinda moko ya solo ewuti epai na Nzambe yango nde ezali emoniseli lokola Daniel amonaki bandoto oyo bavision mpe oyo ya makasi mpe amonaki bandoto me yango ezalaki ya motuya makasi bokoki kotanga yango yango ezali makambo oyo ezali ya solo nzambe amonisamaki mpe yango tozali kobika lisusu lelo yango na ntina na yango ete nzambe akoka kosolola ete Nzambe akoka kosolola lisusu na bandoto. Soki totali na Daniel chapitre 7, wana biso tozali na eloko ya kobanga te. Daniel 7 yango ezali kobanda kaka na ebandeli na verset 1. Mbula liboso ya bokonzi na Belshazzar, Daniel azwaki ndoto mpe amonaki bavizio ebele emonisamaki na ye, ezwamelaki ye. Daniel azwaki ndoto moko mpe amonaki bavizio wana ye azalaki kolala. Mpe akomaki yango mpe akomaki makambo ezali ya motuya. Daniel amonaki bandoto, amonaki bandoto mpe alobi boye, alobi ete ngai namoni, ngai Daniel namoni bavision na ngai na butu. Toyebi ete bana tuna Nzambe bango bazwaki kotindama euti na Nzambe na nzela ya bandoto na bango. Nzambe akoki kosala yango, kasi yango ebongi ete ezala na pole, mpe yango ebongi ete ekomama, mpe yango ekoka kopesama ndimbola. Yango ekoki kozala kotindama moko ya solo oyo Nzambe apesi biso. Ezalaki lolenge moko na ndeko Branham mpe alobaki nazwaki makambo na Nzambe na nzela na ndoto. Ebongi ete ntango Nzambe azali koloba, yeba ete azali koloba. Ata yo ozali komona, ata yo ozali kolala, yo ozali kokanisa lisusu oyo oyo na filme ezalaki na ndeko Branham. Alobi ete alobi ete yo okoki kozala oyo ozali kotala mpe ozali komona to te yo olali kuna nde okoki komona bandoto kasi awa ezali eloko moko oyo ewuti epai na Nzambe. Tokoka kozonga na liteya na biso. Nalobi yango na ntango nyonso awa ete ebongi na biso tokoka kokengela na ntina ete bato bakoki kotelema liboso na Nzambe. Ebongi na biso tokengela wana kobanda na bamateya na biso toyeba ete lingomba moko ekoki kobima oyo ezali nzoto ya nzoto na ye, mokuwa ya mokuwa na ye, liloba liloba na ye, bomoi bomoi na ye, oyo ezali ye mei. Yango ebongi ete ezala ndenge wana, mpe yango ekozala lolenge moko. Kasi motuna ya kotuna ezali ete, Yo okozala wana kati na makambo ngai nakozala wana to biso tokozala wana? Kasi biso tozali koya na esika mpo na toyamba liloba na Nzambe kati na biso mpe totika yango ekoka kosala na ntina ete bomoi moko ya sika ekoka kobota katikati na biso. Yango ezali na motuya mingi ete tokoka komituna ti ntango wapi biso ti tokomi na Nkolo ti na esika nini. Biso totangaka na Jacques 1 verset 18, Jacob 1 na verset 18, ezali na nzela ya liloba ya solo, ezali na nzela ya liloba ya bolingo na ye biso toye na bomoi. Ezalaki na mokano na ye ya bolingo. Na yango nde ekoki na biso tokoki koloba tozali baoyo ya yambo ya ekelamu na ye. Liloba oyo ya solo, molimo ya solo, yango esali ete moto na sika koka kobotama, oyo akelami na lolenge na Nzambe na bambuma ya molimo. Mpe moto oyo abotami sika, oyo Nzambe ye moko akeli, ye akoki kobunga kokweisama te. Ye akoki kotelemela liloba na Nzambe te, ye akoki kobuka liloba na Nzambe te, ye akoki kobwakisa liloba na Nzambe te, ye akoki koyimayima te na liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe etikali kaka liloba na Nzambe. Na ntina yango tala likomi oyo ekomami na Yoane, Jean, nandimi ete 1 Jean chapitre 3. 1 Jean chapitre 3. 1 Jean chapitre 3 na verset 8. 1 Jean 3 8. Mwana na Nzambe ayaki mpo na kobebisa misala na moyini. Na verset 9. Oyo nyonso obotami na Nzambe ye asalaka lisumu te, ye asalaka mobunga te, mpo nete momboto, mpo nete liloba ezali liloba momboto, mpo nete momboto ezali ntango nyonso katikati na ye. Mpe ye akoki kosala lisumu te, mpo nete ye abotami kowuta na Nzambe to abotami kowuta na Nzambe. Na ntina na yango biso tozali koyeba ete bana na Nzambe na bana na moyini oyo nyonso azali kosala oyo ezali bosembo te, ye azali mwana na Nzambe te, mpe oyo azali koyina ndeko na ye mpe lokola. Na verset 11, mpo nete kotalelaka sango bino boyambi uta na ebandeli ezali ete tokoka kolingana moko likolo na mosusu. Na verset 12, ezali lokola Kayen te, lokola azalaki mwana na moyini mpe abomi ndeko na ye. Mpo na nini abomaki ye? Mpo nete misala na ye ezalaki mabe, nde oyo ya mwana ya ndeko na ye yango ezalaki sembo. Awa elakisi biso na pole nyonso ete momboto na Nzambe yango ezali kowumela kati na biso, mpe momboto yango ezali liloba na Nzambe, mpe biso tokoki kosala eloko moko te kotelemela liboso liloba. Biso tozali kaka mpona oyo ezali solo, mpe na kati na solo. Na ntina yango momboto na ye, c'est-à-dire liloba na ye, ezali katikati na biso na ntango nyonso. Yango te ezali ntango ezali kosepela na biso te, me ntango nyonso yango ezali kobika katikati na biso. Mpe wana ya solo, biso tobotami sika na nzela momboto oyo ebebisami te, epoli te, kasi yango ekoki kokweisama te, yango ekoki kowangama mpe te. Yango ezalaki kobotama moko ya mabe te te. Mwana azali wana, mpe biso tokomi bana na Nzambe. Soki biso tokomi bana na Nzambe, toyebi ete momboto na ye, c'est-à-dire liloba na ye, na nzela na yango biso tobotami na nzela ya molimo. Momboto na ye ezali katikati, kobika kati na biso mpo na libela na libela, mpo nete momboto oyo ezali kowumela kati na biso, yango elakisi ete biso tobotami kowuta na Nzambe. Biso tokoki kotelemela liloba te, yango ezali impossible, mpo nete liloba na Nzambe ezali kati na biso. Soki liloba ya Nzambe ezali katikati na biso, boyokani moko efo ezala na ntango nyonso na liloba na Nzambe. Tokomami na verset 9, mpo nete biso tobotami kowuta na Nzambe, moto oyo nyonso azali kosala oyo ezali solo te awuta na Nzambe te, ata oyo azali koyina ndeko na ye. Soki totali makambo oyo, kasi eloko misusu ezangi biso. Soki moko oyo totangi ezangi, ezali malamu te. Ebongi na biso tokoka kozala na nyonso, eloko moko ekoka kozanga te. Oyo ezali bosembo, yango ekomami wapi? Oyo nyonso ezali ya kosala makambo na ndenge na nko ezali mabe. Kobongola makambo ezali mabe. 1 Jean 5, 7. Oyo nyonso azali kosala boyengebene te. Mobeko ezali kosenga oyo ezali sembo. Yango Biblia elobi ete oyo azali kokokisa nyonso na nzela ya kondima, ye akozala na bosembo. Awa ezali bosembo, kondima kolanda na kondima yango nde esengami. Oyo bosembo biso koki kosala yango na biso te, na ndenge na makasi na biso te, kasi Molimo na Nzambe eye kati na biso mpe ezosala ete biso tokokisa yango lokola Nzambe alingi. Tomituna dabord motuna oyo, lokola bomoi oyo tozali na kobika na se oyo, biso tozali kobika na bomoto na biso nyonso oyo ezali katikati na yango, eselemi mpe ezala ndenge moko mpe na oyo etali kobotama na molimo, oyo ezali ndenge na biso ya kobika. Oyo nyonso oyo ya kobika ebongi ezala katikati na biso. Wana kokola ezali na motuya na makambo nyonso tu na badomene nyonso. Soki totali na oyo etali Nkolo na biso, babaki ete azalaki kokola na nzoto na, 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 na mayele wana mpe Nkolo na biso, ata azalaki mokonzi na mokonzi, ye akolaki na ndenge moto akokaki kokola. Mpe lolenge biso mpe tozali na kokola moko ebongi na biso tokoka kolanda yango, ebongi ezala katikati na biso. Mpe ntango tozali kotanga makambo oyo ezali na motuya mingi, ete ebongi na biso tolingana moko likolo na bamosusu. Mpe soki moninga alingi moninga te, ezali malamu te. Oyo yango esuki wapi? Pona ete ebongi na biso tokoka kosala oyo Nzambe asepeli, ezali ete bolingo oyo Nzambe amimonisi kati na biso, yango nde ezali na motuya. Ebongi na biso totya nyonso tu na alima. Ebongi na biso tokoka kolinga te lokola Caïn, oyo ezali na motuya mingi. Caïn, lokola yango ekomami awa na verset 11, oyo nde ezali sango oyo bino boyokaki euta ebandeli. Ebongi na biso tolingana moko likolo na mosusu na lolenge ya Caïn te. Yango nde ezali lolenge wana. Me yango nde wana. Tala lelo oyo bato oyo bazali kobika na lolenge ya Kain, luka bango. Okoluka bango bazali ebele, bango bazali ebele, me yo luka bango, yaka na bango awa. Eza na bato oyo bazali koya, bazali komekama. Awa balobi ete oyo sango biso toyambi uta ebandeli, biso toyoki yango kaka te, kasi liloba ekoti katikati na biso, yango epesi biso bomoi moko ya sika, na ntina ete biso tokoka kotya makambo oyo na mosala. Biso tovandaki kaka te na koyoka liloba, kasi biso tozali kotikala ete tokoka kopambolama, na ntina ete yango ezala kitoko. Kasi soki liloba ekoti katikati na biso te lokola mbuma na molimo, yango ezali na motuya te. Tozali kokende mpo na kosukisa koyeba ete bato moke nde babotami sika. Biso tokoki kotala yango, kozwa yango lokola kozanga kondima. Ebongi na biso tokoka kokata likambo na ndenge ya solo, ata ekosala bato mabe, mpasi, kasi Esengi te yo bosana nyonso, bongo na suka yo oyokisama soni. Ebongi na biso tolinga, mpo nete sango oyo biso toyambi euta ebandeli, mpe sasai biso toza kosolola na ntina ya sango, mpo nete maloba olobi na biso ezali ntina ya sango. Oyo sango ya solo ezali kowuta na liloba, mpe ezali komema biso biso na liloba. Mpe ekomami na biso na verset 11, elobi ete oyo ezali sango boyokaki uta ebandeli, tolingana moko likolo na mosusu. Lolenge moko ya Kaye te, azalaki mwana na Satana, ye azalaki kolingana ndenge moko ya kimbebo, ayaki mpe abomi na maloba ye azalaki kolinga. Ntango mosusu ye akendaki komona Abel, oyo ndeko na ngai. Ezali na esengo biso tokutani. Ntango mosusu ye ayambaki ye mpe ye alobaki ndeko na ngai. Nzokande, Nkolo alobi ete nayoki mongongo na makila ezali koganga, Genèse 4 na verset 10. Biso tokoki kolinga lokola Caïn te. Tomonaki ndenge nini yango epesamelaki ndimbola lelo. Bolingo na Nzambe ya solo ezali nini? Oyo bolingo na bandeko, bande bolingo na bato nyonso. Bolingo oyo ezali kaka ete liloba nde ekoki kotalela yango. Oyo ezali solo ezali kouta kaka na liloba. Ezali kaka wana epai nini na nzela wana nde bomoi ya solo ya Nzambe ezali kobima, lolenge na Nzambe mpe bomoto na Yesu Kristo, yango ekozala katikati na yango wana. Bolingo wana ekomonisama na makasi moko te. Moto azali na bolingo na Nzambe aza na ntina ya kosala makasi te mpo na linga. Ezali lolenge na ye. Otala oyo ezali na lolenge ya bomoi ya sika, bomoi moko ya sika. Moto moko akoki kosala yango na ndenge na ye te. Ezali te na bandimi oyo bazali kosala makambo na ndenge na bango, kasi Nzambe nde ye mei akoki kosala nyonso katikati na biso. Mpe yango ezali komema biso na Jean 15, alobi ete soki maloba na ngai evandi kati na bino, Jean 15 na verset 7. Soki momboto oyo euti na Nzambe biso toyambi, mpe na nzela na yango biso tobotami kowuta na Molimo, mpe yeba ete yango ezali kobenga bomoi moko ya solo ya kowuta epai na Nzambe. Mpe bomoi oyo ya Nzambe yango ezali na lolenge moko ete yango esali ete biso tozala bana mibali mpe bana basi na Nzambe. Wana Jean akolobi ete biso tozali sasaipi bana na Nzambe. 1 Jean 3 1. Yango nano emonisami te lokola yango ebongaki ezala, me biso tozali deja bana na Nzambe. Mpe biso soki tozali bana Nzambe, tozali momboto na Nzambe, tozali na kati na bokonzi na Nzambe. Biso tozali na makoki nyonso ezalaki kati na Yesu Kristo. Jacques alobi ete bongi na biso mokokola moko ezala, kasi yango ebongi na biso na lolenge ya kobika ya Nzambe mpe ezala kati na biso. Biso tokoki kobika yango ndenge nini soki tolobi ya solo? Yango ekoki na monene ndenge nini, na komekama ndenge nini na bomoi na biso? Yango ezali kati na biso, kasi bambuma ya bomoi ya kobika bomoi na biso yango ezali kolakisa soki biso ezali na makoki na ntina ete yokoka kopesa oyo litama na yo babeta yo na litama oyo ya, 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 ya droite. Bato ebele basalaki epreuve wana bakoki yango te, kasi Nzambe mposa na ye alingi ete biso tokoka kosala epreuve wana. Ta babeti yo na litama, opesi litapa mosusu, wana ezali komekama. Kasi yango ekokokisama kaka soki Nzambe apesi yo ngolu mpe soki Nzambe asungi yo mpe otiki ete Nzambe asala kati na yo mpe elongo na yo. Biso ozali koloba kaka na motema to iyo na motu, kasi nani yango ayebi kobika na Yesu Kristo ndenge na ye ya bonzambe na ye? Kasi Nkolo, kasi ye azoluka asala moto ya ndenge azoluka kosala na lolenge na ye. Ye na Matthieu 21 13 Nkolo akotaki na tempelo, abenganaki oyo nyonso ya mabe. Eza na makambo mosusu ebongi na biso tokoka kovanda mpe eza na kimia, mpe eza na ntango oyo mpe ebongi na biso toloba. Ka Nzambe ye moko nde akotya na mitema na biso mpo ete tokoka kozala na katikati. Oyo eza na motuya ezali ete oyo momboto ya solo ya Nzambe oyo biso tozali kozwa yango katikati na biso, mpe biso tozali kotuna na Nkolo eke ye akoka kobotisa katikati na biso bomoi moko ya sika, mpo ete momboto na ye ezali koumela. Nakoki koloba kokende soki liloba na ye ezali momboto mpe ezali koumela katikati na biso. Mpe soki tozali kozwa makambo mosusu oyo ndeko Branham alobaki, babe ete soki moto oyo ayambi momboto ezali lokola mwasi oyo azali na zemi, eloko mosusu ekoki kokota kuna te mpo na epesa zemi mosusu. Wana bomboto soki esi ezwami esili, eloko mosusu ekoki koya lisusu kotungisama yango te. Ye abatelami mpe ye ako ezali kokola katikati na ye mpe bomoi ezali kobika. Na kokende ti koloba ete oyo abotami na Nzambe ya solo mpe na nzela na ye momboto ya Nzambe ezali komonisama. Biso ezali bato ya koningananinga te, koningananinga te na oyo oyo ezali balakisami ya ndenge na ndenge. Lobi yo ndimi likambo mosusu, lobi olobi lisusu, ezali ndenge wana te. Biso ebongi na biso kaka kondima lokola liloba elobi. Liloba ezali katikati na ye biso, biso ezali katikati na momboto, mpe momboto ezali katikati na biso. Oyo ezali oyo lolenge ete Nzambe ye moko asali. Biso kokende mosika te na liloba na Nzambe, yo okoka koloba yo moko na kati na yo ete yango ezali sango te. Sango ezali kaka na liloba oyo ya soka ya solo na Nzambe, liloba oyo ya seko na seko. Mpe oyo azali kokende mosika na Nzambe, ye akei mosika na liloba. Ebandeli ezalaki liloba, liloba ezalaki na Nzambe, mpe liloba ezalaki na Nzambe. Oyo azali kobwakisa liloba, ye asi ake mosika na Nzambe. Nayebi te ndenge nakoki koloba yango lisusu. Ezali na makambo ebele okoki kobika, ebongi na biso tosangisa mpo na kokoka kotatola ete biso tozali na kobika oyo ya kobotama sika na Nzambe. Kasi soki ezali ndenge wana te, ebongi na biso tozongela, tokoka koluka ndenge nini tokobotama sika. Kasi soki otali, mokolo mosusu ndeko moko ayaki koloba na ngai, alobi te, ndeko Frank, to alobi noko na ngai Frank, ngai nayoki liloba na Nzambe koumelaka bambula ebele, kasi ngai nabiki libiki ata moko te na Nzambe. Wana ya solo biso tozali komikweisa biso moko. Biso totangi liloba na Nzambe, toteyi liloba na Nzambe, tozali komituna eloko nini ezangi. Mpe ngai nalobaki, soki biso toteyaki lokola bato wana, ezali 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 malamu te, kasi biso mpe totraduire mateya oyo ya makasi ya ndeko Branham. Na nzela na yango Nzambe akokisaki liloba na ye mbula likolo na mbula. Kasi tokoki koloba ete eloko nini ezali kosimba te? Soki liloba na Nzambe yango eyambami na kondima, ebongi yo ozala na kondima, ndenge mosusu ezali te. Ebongi bolingo moko ezala kobotama katikati na biso, mpe biso tobiki yango. Mpe yango nakoki koloba yango, nayebi te ndenge ya koloba yango lisusu. Ebongi na biso boyokani moko ya bolingo ekoka kozala mpona ete bomoi moko ekoka kobotama. Ebongi na biso bolingo moko ekoka kosangana na Nzambe, bolingo na Nzambe ekoka kosimba biso. Mpe lokoloba ete lokola Nzambe alingaki mokili na ye, alingaki mokili na ye, ebongi mpe ezala ndenge wana na ntina ete momboto na ye ekoka kobima. Soki tozali na bolingo mo na Nzambe te, yango ekoki kobotama te. Biso tozali kokanisa lolenge na biso, lolenge nini yango ekoki kozala. Me oyo ezali ya motuya ezali tomituna ete eloko nini ezangi. Ebongi na biso tokoka komituna eloko nini ezangi katikati na biso nyonso. Biso awa tozali na liloba na Nzambe, mpe biso tomoni yango bisika nyonso, epai nyonso Nzambe asololi, epai nyonso azali kosala, mpe esika oyo lolenge yango ekokisamaki na Abraham, yango mpe ezali kokokisama na Nkolo na biso. Ye alobi ete, Ngai nabengi mwana na ngai libanda na Egypte. Nyonso tu ekokisamaki kokoka liloba ndenge na Nzambe lokola ebongisamaki na mwango na yango. Kasi lelo biso tozali kobika lelo oyo. Epai nini biso tokoki kososola toloba ete oyo likomi ekomami awa, awa awa nde Nzambe alobaki yango, awa nde liloba ekokisami. Oyo oyo ezali esika nini biso tokoki kobeta sete na nzela nini biso tokoki komemama tozala na bato oyo balingi Nzambe mpe bango bakangami na bolingo na Nzambe mpe liwa na Nzambe ekota katikati na bango, ekota na kati na bango na ntina ete bomoi oyo ya Nzambe yango ebima. Yango toyebi ete soki momboto ezali te, yo okoki kobuka eloko moko te. Yo okoki kobuka soki kaka yo okonaki. Soki momboto eza te, ata mai mbula ezali, ata pio ezali, yeba ete eloko ezali te. Kobuka ezali kowutama kaka soki bakoni eloko ya solo. Ebongi ete oyo toyeba ete momboto ya solo na Nzambe ezali liloba na ye. Mpe soki liloba wana ekonami katikati na biso, yango ebongi ete ezwa vrema misisa. Eloko mosusu ekoki koya koderange yango ezali te. Yango ebongi ekola, yango ekola ti na ntango ete Nzambe akomema biso na bomoi moko ya solo kati na Kristo. Ezali kaka makanisi moko te to elakiseli moko te na oyo ezali kombotama ya sika. Oyo etali na ntina bilakisi, toyebi ete kolakisama ti na sanctification ti libatisi ya Molimo Santu oyo ezali se likolo na makabo, kasi ezali kaka biso tokoka kosuka na makambo wana te. Ndeko Branham akomaki na oyo etali makambo nyonso to ezali makambo ya molimo, ndenge nini yango ekoki kosalama. Nayebi te soki bino bosi botanga yango, kasi soki moto moko atanga yango mpe azali kotuna motuna alobi ete yo okoki kosalisa ngai, alobi ete ngai nakomi me kasi ngai moko naza kokoma kaka ngai moko naza ata na likabo moko te katikati na ngai. Mpe oyo atangaki yango ye ayokaki vrema mpasi. Oyo ni moto oyo akomaki makambo makasi na oyo etali badon makambo na molimo, kasi ntango batuni ye motuna alobi ete ngai moko kutu nakomi me nabikaka na ngai makambo oyo te. Kasi ebongi na biso tokoka komitala na oyo ezali talatala na liloba. Nandimi ete moko na moko atambolaka na talatala na ye mpo na kotala liloba ezali nini, bilaka ezali nini, mpe okoka koyeba ete biso ezali katikati na liloba mpe liloba ezali kati na biso. Kasi epai nini liloba ezali kokokisama? Tobondeli ete Nzambe atya biso na esika moko na ntina ete liloba ekoka kozwa bomoi katikati na biso. Nayebi ete tosi toyoki mayoteya mingi, kasi tozali kosenga ete na kondima oyoyo ya solo tokoka koloba ete Nkolo, liloba na yo ezali solo. Mpe yango ebongi ete ekokisama lolenge wana. Mpe liloba na yo moko na moko ezali na esika na yango, mpe Molimo na Nzambe ezali na esika na yango, mbuma na Molimo mpe ezali na esika na yango, eloko na eloko ezali na esika na yango. Mpe boyebi ndenge nini bato bazali koloba ntango nini Nzambe asalaki na nzela ya moto. Ngai natangaki oyo ezali makambo moko monene evangeliste moko ya americain ya monene alobi, azali koloba ete Yesu azali oyo azali bozongisami nyonso. Bato bazali kozwa basije ya ndenge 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 mpe bazali kosolola, kasi yango ezali na motuya moko te. Mposa na biso ezali ete Nzambe akoka kozwa oyo ezali bokonzi na ye, mpe biso ebongi ete tomemama nyonso tu katikati na yango. Mpe boni nakoki komituna, Nzambe ebongi ete akoka kozwa oyo nyonso ezali ya ye? Olinga olinga te, Nzambe akozwa oyo ezali ya ye. Biso soki tozali kozonga nsima, toza komonisa kaka kozanga kondima na biso, kasi ezali kaka na nzela ya kondima nde biso tokomona bilaka ya Nzambe kokokisama. Ebongi na biso tokoka kondima kaka oyo Nzambe alobi. Kasi biso ebongi na biso to mpe mitala soki to makambo ngo ekobika katikati na biso. Wana Nzambe likomi alobaki na Jeremie 31:15, Rachel azali kolela bana na ye. Biblia elobi ete liloba ekokisamaki. Mpo ete biso tokoki komikotisa katikati na Nzambe te na bozindo nyonso, kozala elongo na oyo Nzambe azali kosala na ngolu na ye. Ngai nandimi ete biso tokozala kati na tokobika makambo wana mpo ete Nzambe apesi biso bilaka oyo kala mingi te yango ekokokisama. Soki Nzambe apesaki biso bilaka oyo te, ye alingaki kolakisa yango te. Lokola ye alakisi biso yango, ye akokokisa yango. Lokumu, masanzoli na nkombo na ye na bule mpe mosantu. Amen.